papa yokumbama Kozina kembo yokumbama yawe Yawe yokumbama mokonzi na nkembo yokumbama yawe papa yokumbama Kozina kembo yokumbama yawe Yawe yokumbama ovandi na kiti ya bokonzi na yo papa yokumbama Kozina kembo yokumbama yawe Yawe yokumbama ovandi na trone na bokonzi na yo kiti ya mbende na yo Kozina kembo yokumbama yawe papa yokumbama libonga ya talo esika okataka makambo kata likambo na nga Kozina kembo yokumbama yawe Yawe yokumbama papa nalona ozala okumuye Kozina kembo yokumbama yawe Yawe yokumbama kolo yesue opa mama ozali nzambe na Kozina ngai kembo yokumbama yawe papa yokumbama papa nalona nakomisi yo yawe Kozina kembo yokumbama yawe papa yokumbama nandimi yawe nga nandimi yawe papa ozwa lokumu yawe okumbama opesaki te okitaki mpo na nga nayebi kosala eloko te mpo na tika yo natomboli bendele mpo na lokumu na yo nasala lisusu nini mpo na lingama ya koleka nakendeko wapi lisusu epa na yo matondisami bongeto makaka nayebi na kolonga kaka ye nayoki mongongo na yo ekobyanganga ozali nyonso mpo na nga hey. Hey. Yawe lokumbama
otiki lola okiti ponanga yango natomboli yo napesi yo fiere mingi nzambe okumbama. Éternel Dieu, Père, Créateur des cieux et de la terre, que ton nom soit béni, que ton nom soit loué. Au nom puissant de ton Fils unique, notre Sauveur Jésus-Christ, nous bénissons ton nom. Je te bénis, Père, car je suis reconnaissant pour les cœurs qui battent, pour les poumons qui respirent, pour la vie que tu nous as donnée. Merci Seigneur pour la famille. J'aime ma famille et tu l'aimes aussi. Protège-les et que ceux qui ne te reconnaissent pas puissent te rencontrer. Et je désire non seulement que chacun d'entre eux soit sous ta protection durant leur voyage sur terre, mais également qu'ils soient à tes côtés après la mort et non en enfer. Purifie nos sentiers et nos cœurs afin que l'ennemi ne trouve plus de portes d'accès à nos vies. Éternel Dieu, mon Sauveur, pour mon pays également, la RDC, la violence, l'iniquité, l'incompréhension qui ne cesse de croître dans mon pays, aie pitié Seigneur, sois changé en bien. Je t'en supplie, Seigneur, change mon pays. Aie pitié de ma nation. Bénis-moi, bénis ton peuple. Fais luire sur la RDC, Congo, ta face et que nous soyons la lumière de cette nation. Dans tous les domaines où tu nous placeras. Seigneur, je te prie, je te supplie, d'accorder aux hommes et aux femmes qui dirigent mon pays de la sagesse, mais aussi qu'ils soient saisis d'une sainte crainte de toi, afin que lors du vote de loi, des budgets, ils prennent des décisions qui sont en accord avec ta parole. Qu'un vent de justice se lève, afin que tous ceux qui sont corrompus, violents, amis du mal, soient destitués de leurs fonctions et remplacés par des hommes et des femmes qui aiment mon pays et qui te craignent. Protège tes vaillants guerriers, des soldats, la forces armées qui, au risque de leur vie, ils se battent pour restaurer une paix durable et redonner une sécurité à tes enfants. Que mes compatriotes, ma communauté, mon quartier connaissent ta voix et ton salut. Au nom de Jésus-Christ, j'ai prié avec action de grâce. Père éternel, n'abandonne pas tes enfants de mamans qui sont incapables de subvenir aux besoins de leurs enfants, car elles sont paralysées, Seigneur, manque de moyens. Oh mon Dieu, mon roi, toi qui pourvois aux besoins de tes enfants. Je remets ceux qui subissent des catastrophes naturelles, mon Dieu, mon roi, qui sont agonisants à l'hôpital, dans des hôpitaux, qui sont malades, alités, n'arrivez pas à se tenir debout, mon Dieu, mon roi. Toi qui es le médecin par excellence. Oh, papa, prends soin de tes enfants. Guéris tes enfants physiquement, moralement, psychologiquement. Donne les moyens possibles à tes enfants qui se sentent qu'ils ne sont pas seuls, ne sont pas abandonnés, mais ils sont entourés par ton affection, car la Bible déclare, Seigneur, tu as dit, celui-ci est mon fils bien-aimé en qui j'ai mis toute mon affection. Ô Père éternel,
tu es rempli d'affection. Tu es le bon Dieu, tu prends soin de tes enfants. Mon Dieu, mon roi, tu es l'Éternel. L'Éternel, tu es notre berger. On ne manquera de rien, car tu nous fais reposer, Seigneur, dans de verts pâturages. Et tu nous diriges, mon Dieu, mon roi, près des eaux paisibles. Restaure aujourd'hui notre âme, Seigneur, car nous venons, Seigneur, renouveler notre alliance avec toi, Papa, et conduis-nous dans les sentiers de la justice, ces sentiers que l'ennemi ne pourra en aucun cas voir ou ouvrir des portes pour attaquer tes enfants, mon Dieu, mon roi, car tes enfants sont des enfants bien protégés, car quand tu protèges tes enfants, tu es comme les lions de Juda. Les lions de Juda. Et l'ennemi, quand il vient, il voit ton visage. Il fuit, mon Dieu, mon roi. Au reste, merci Seigneur. Que les écluses des cieux s'ouvrent. Que Dieu, tu répandes des bénédictions en abondance. Dans mon pays, dans ma nation, la RDC. Et là où je suis en Belgique, Seigneur. Bénis également ce royaume. Protège ces royaumes, que cette prière aussi nous protège. Nous avons ainsi prié. Amen. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, papa yokumbama. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, yawe yokumbama. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, papa yokumbama. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, yawe yokumbama. Ovandi na kiti ya bokonzi na yo, papa yokumbama. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, yawe yokumbama. Ovandi na trone na bokonzi na yo, kiti ya mbende na yo. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, papa yokumbama. Libonga ya talo esika okataka makambo, kata likambo na nga. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, yawe yokumbama. Papa nalola ozalo kumuye. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, yawe yokumbama. Kolo Yesu we, opambama haye. Ozali Nzambe na ngai. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, papa yokumbama. Papa nalola nakumisi yo yawe. Mokonzi na nkembo yokumbama yawe, papa yokumbama.
opesaki te okitaki mpo na nga nayebi kosala eloko te mpo na tika yo natomboli bendele mpo na lokumu na yo nasala lisusu nini mpo na lingama ya koleka nakendeko wapi lisusu epa na yo matondisami mbongeto makaka nayebi na kolonga kaka ye nayoki mongongo na yo ekobyanganga ozali nyonso mpo na nga hey. Hey. Yawe okumbama Yawe okumbama Yawe okumbama Yawe okumbama ozali Nzambe kumbama Yawe kumbama kumbama Yawe kumbama kumbama Yawe kumbama kumbama Yawe kumbama hey. Nakendeko wapi lisusu ndenge nalingami epa na yo omipekisaki te otiki lola okiti mpo na ngai yango natomboli yo napesi yo fiere mingi Nzambe okumbama